Jungu weko toko. Mbote na balandi nyoso oyo balandaka Cœur d'une mère TV officielle. Cœur d'une mère TV officielle toye lisusue. Tomeme libino lelo recette oyo bozo mona mbinzo mbinzo bimpiatu bimpiatu bimpiatu. Lelo to osala bimpiatu na biso bomone za na kati ya mai elala ki boena mungwa. Po yango bonga tango ozo li yango. Moi, écoute, comme on a dit, toi, moi, je suis un peu plus de temps, et autre soir, moi, Lisa, la sauce, tu as un peu de sacouna. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de donc, de l'autre, on a un peu de temps, et là, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, et bombé, plein de temps, il y a un peu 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 de temps, il y a vite fait. Mais vite fait, on a la pète, oh, vite fait, on a belité tout ça. Donc, on a eu ça, on a eu boy. La tendresse, on a eu tout. On a eu tout, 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 Nazana litungu nangai ai nangezana trois pilipili nangai ezaluana jimbo nanga pezana lutu nangai ya bwa ezana na plaque nanga bomoni kikalungu nangai yango yo ezawa eza déjà propre nena semno kaka soko lingo salela otie mayo nettoyer pona ba poussière eza déjà wana ndenge tokosala elubu na biso lelo donc mbinzo eza eloko moko sala pona papa anatanda yo zolamba biloko mususu. L'état est bel aka papa za nanzalate pour boswana te eza eloko oyo ko sa elaye l'état ya zolia ka l'état yo zolambaka pour na ko calmer tension hein azo mela mo apo eza otie pilipili ya vaina na mupanzi kuna ao beta mo mbende na ye kuna hein ao kota mo na pilipili wana na kwanga kote e calmer douleur comme ça tant yo aussi sa ko lamba tant yo présenter blo a ko lia ah. Au monte que papa ko sepela donc yangwana nazo laksa nenge to ko sala mbinzo na biso mageza ya vite fait mais ebela pe bien po ezala kitoko ezala te ko parce que c'est loka vite fait fo ebela mbang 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 te fo ko lamba ka biloko du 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 biloko so ko lamba ngo du ezobela pe du bo ko li yango na kitoko nyoso tu donc à suivre et voilà ndeka ce qui bino. Omoni mbinzo na ngandenge za boye na ponaki yango. Na ponaki yango parce que mbinzo za kana ba mabanga, ba nzete, ba nini. Na ponaki yango après avoir ko pona yango na sokola ki yango déjà, après na eko tia sokola ma ya moto na tie mungwa. Na tika yango elali po mungwa na eko ta pele na kata mbinzo na biso. Donc yango na lokwa tozo banda nini na biso, omoni nazo changer yango mai. Oh, déjà ngeza na sina sokola ki na nga déjà yango na ponaki na longoli ba mabanga na longoli ba makala po ezaka na ba makala po ba sokango ba pena kota ba makala wana pinza donc voilà moni na longola moni oso bon mungu wana ndenge koti nga mo kutu na meke yango pardon po ta no kotia sur ingredients na nyoso to ne indi. Moi, na kwanga na pilipili à côté, Seigneur. Voilà papa, ce qu'on a mon pantin dans la zone, yango mwana kopo na ya zone, mais la mali luana et ça la ka kiu kiu mama e bon moni, si koyo, tamo na gozoa on na longo la mona djung koto yo, bon mona pendenga na wotango na kikalungu, nege pena wotia blogo nyon surtout na kolak sabino à tout à l'heure. Voilà, bon moni mbinzo na ngai ndenge za propre to ke nokotia ngona ki kalungu bon mona nde na osala ki kalungu na ngai za déjà propre donc na jui mbinzo na ngai bon moni na tie ana tie mbinzo na ngai na fongoli moto na nga na tie mbinzo na ngai. Je suis un peu plus de temps.
mbala moko po etoka esangana ba tomate matungulu pilipili ay echalote esangana na mbinzo ebala na kunya na kati epesa na babizu après na tie mwa mafuta nanga na tie pe mai nanga ali to finikie to tike atoka kuna to koya kotala kaka soki ebeli et voilà. Ndeka na lobaka mutu na mutu azana elambeli nae ba msusu pe basala ka bwemona akotia ndeka matungulu kaka na tomate msusu pe mona atie kaka matungulu ya pamba na pilipili ne ngai pe na sali pe na ndenge na ngayo na sali pe na ndenge na ngabo moni kwa pilipili na ngayo ngoyo pilipili nde yango nde mutego sala pe na 7 vose la biso 7 7 nde 7 kwa pipi na biso yango bomoni na tie biloko na nga nyoso lokola na sokola yango deja na lalisa yango deja na mungwa alors na kotia jimona nga mingi tepo mungwa deja ezali ba msusu batia ka mungwa ngai na tia nga mungwa na biloko te na tia nga kaka jimbo jimbo bomoni parce que na kotia ebele tepo mbindo na nga deja na lale seki yango na maya moto na mungwa soko tie ebele bokoli yango te komi likayabu donc ole ekoma likayabu te kosala buzoba te awa sikoyo na zwi bomoni kopo na ngai ya mai yango po il faut etoka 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 moni na tie mai na ngai na zwi wili na ngai. Après avoir kotoka soke toki toki na suka nango ekokalingama na tie lutu moko na tie lutu mibale po na suka ekalingama na tie lutu nanga ya bwa misatu bomoni nde sikoyo tokotika ekuna babala na bapesa na babizu po etoka mai na tie po elembisa nde nini mbinjo na biso elembisa nde yango no elemba penza po epesa gu po soki elembi te oli yango ndeni ozomona do bengradia nano surtout na tie wana do ifo pesa penda pimbo moko ya kitoko mbinjo ezobela kitoko to finika pe yango to tika ekuna babala na bapesa na babizu biso tokozongela kaka totala toyeba ekomi na degre nini ekomi ndenge nini eske ekomi prete ya kokalingana bokomona nyonso tu wana sikoyo totikela bango mwa quelque temps babala na kuna a suivre voilà tozongi lisusu tofongola nzungu na biso totala ndenge nini bimpiatu na biso ezobela epui tomeka komelange melange yango voilà nzungu ekotoko omoni tomeka kosangisa bengredia nyonso tobalola esangana bomoni ndenge ezobela mai wana ti mai wana nyonso tu soki esili ale ebandi sikoyo kwata toyebi soki kwatakwata ngo eza nini kasi kokalingama te ezomona ekobela kitoko na pilipili ekotia ntunga mpimbo bomoni donc lokola tomelange boye c'est correct sikoyo tokotika ye sikoyo ti mai wana nyonso tu soki esili ale mbinzo na biso ekomi kokalingama kuna ye moko po ndenge etoki boye elembi kuna na kati po ntango ozoli yango ole ezala ziaku te ntango ozoli yango kitoko comme ça omoni pipi na biso ese elembi deja ndenge eza boye tokotika ye lisusu alemba ntango ebanda kokalingama tokoya tokonika pilipili nango ale tosangisi na yango po ebela kitoko bomoni totikela yango susu mwa kelke temps mai wana nyonso tu wana ekita ntango ebanda kokalingama toye lisusu tolakisi bino ndenge nini eza kokalingama bomoni ndenge ebalani kuna epesani babizu na dekoratio ya jaune balia te barata a suivre. Voilà, tozongi sikoyo tofongola mufinuku na biso totala
total ndenge nini kuna ezo makambo zo leka ndenge nini voilà omoni ndena eseki bino ma yinezo to esili ya to etonika nanu mwa pilipile mwa ne tonika pilipile pilipile balana etia pimbo wana omoni na pipi pe lembi eh omoni pipi ndenge lembi tande zo panzana tranquille. Ta toniki pilipili na biso sikoyo to mélanger. Oh sikoyo eza boye mafuta ebandi siko ko kaninga nde sikoyo mbinjo na biso. Mai ese silaki. Bon mon, mai eza lisusu te. Mai ese silaki, ba pipi na sikoyo misatu, toniki nyonso to misatu. Esa la sikoyo décoration nango kuna ya longo to check. Mai bomoni mai eza lisusu te. Oh etikali wana eza nde mafuta ndenga na chaki wana ya ngwana ezoko kalingama mon ezako kalingama toujours lutu abwa na mobo moni ya boye tango sayeli papa chelie moi soka melaka 20 o chelie 20 na ya kote chelie ngosu ko boye na kuanga na mupanzi moni Azolia Azome Koto yo kuna uzolamba ka biloko mususu Kwa mwaye papa swani zayo Ezaite Mwaye ba swani Ezaite Kwa msa ya liena eboye Tangu yo uzolamba kune sili Ah Tangu akolia Mwote zae sengu Po tamu ya uta musala ye yo lambi na nute si ya roswana akubo roswana ya sana nzala ibika ke mama atika na ndaku akolamba mwa biloko ngana kolia soko mama atika na ndaku asali na yiki soko mono sana loko ya viti fe sale loko ya viti fina ndoko la sabino bwana komona biloko ya viti fina na ndoko sala no to bani na ndeja na na mbinjo na biso biloko ya viti fe et puis ba biloko msusu neti ba zezie wana pe bloc a vite fait na kosala yango bokomona na kolaksa bino ndeni basala yango bomon mai nyeso to esili o etikali kaka ezo kalinga esana na mafuta mon tala decoration kitoko mwa tomate ba msusu batsaka na bango tomate te me ngai na tena ngai tomate po esala mwa changement moko ya kitoko ba la majorité ba batsaka kaka matungulu ba msusu batsaka poivron Atena na pilipili ne nga siko na sala na temwa tomate na ngai mbuma na te itungulu na ngai mwa aye kwa pilipili na ngai sala mwa pimbo bomoni ah siko yo ezo kalinga makaka longo na biso bomoni nga zo bela na kitoko nyoso ze elembi elembi penza ko lemba bosomoni et c'est l'ennemi ils ont kalingam na ki kalunga ngope bien wa kitoko wa wapi mtunga bali ate barata et tunga moko zo bima ona fc no za gravity iyo lela e mtunga moko zo bima bande kona ngatika oyo boyo kaka okolia ngona supu te okolia ngona supu okosepela na ngote yango baliaka ngo kaka boye omoni ndenge eza boye ebeli ezokalingama nango kaka baloli o baloli bomoni ndenge nasali ndenge tobandaki tala bapilipili jaune ndenge esali décoration osomoni nzungu ekotoko yango oyo eza kotoka bomoni biloko na biso ndenge kaka nayebisaki bino ntango otye biloko na moto kotiaka moto makasi te biloko fo ebelaka malembe malembe ezobela avec amour nyonso biloko soko otie moto makasi bokolia yango bien te yango oyo mini na biso ekalingami tomoni mai etoki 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 esili ekalingami tomoni voilà sikoyo nakolongola yango tokutana na mesa A tout à l'heure.
Voilà, tu commis la souka. Il y a eu le biso bomoni. Bota la canne en binjo et kota kata kata kakuna na kati ya sani. Bomoni décoration en binjo et pesi. Tosana jaune na biso wana za pili pili. Na kwanga na biso à côté. Na mbende na biso à côté tant oh papa joli hein. Bomoni hein. Voilà. Tala ka ndenge sali décoration ya kitoko. Pa biloko ya bwebali yango na fufute. Liango pe na kwanga. Na kwanga penza ndo liango pe na kitoko. Pa biloko pe ya fufu ezali. Biloko pe ya kwanga ezali eh. Omoni mbinjo na biso, usali papa boye ya vite pe kwanga kote mwa bière na. So pa mena ka 20, opesi pe 20 na ya malili, so ka mena ka mayo tele pe na mayi pe na ya malule. Yama lule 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 ameli azana e wao ben o kanga journée akangi journée na en tout cas merci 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 na bato nyoso to balanda kabiso merci na bato nyoso to baza ko commenter baza ko liker merci na bino pe na ba conseil na bino bozali ko pesa vraiment merci mingi merci vraiment c'est la famille nazo sepela mingi tala kaka émission oyo bino nde mboza ko encourager ngo. Merci. Na bande ko nyoso nga kuna benga bino bafani te na benga bino nde famille. Do bozande famille na ngai. Bozande vraiment famille na ngai po eza azarité tango ye o commenter o bwa ke mwa coup d'œil parce que na zande ko na yo. Ya ngwana boyaka. Na nga ku o fani ni nte ba na benga bino nde ba famille na ngai. En tout cas ba famille na pesi bino ba mbote mingi. Nzambe na nga aza na bino abatela bino. Biloko ya ngwana na présenté mino ndenge nino ko sa ela papa même ata yo moko peso za na nzala olingole loka vite fait avant o sa le loko msusu ya bien yango wana na laksi mino ndenga ko sa la yango ndeka na lobaka mutna mutaza na façon na ya kolamba za na façon na ye moya touche na ye ndenge asalaka donc ndenga na sali we peut-être eko ba sa peso so 1 plus hein na mutu msusu et voilà biloko na biso ya ngwana to comme na biso pe na suka nzambe na ngaza na bino. Abate la bino nyo surtout famille boza la malamu vraiment to kutani mbala ya sima na émission mususu bye bye ba gros bisous à tout le monde.